olesdames et messieurs bonjour na balandi nyonso ya kongo live télevision tolobi lisusu un fos de plus boye elamu kolanda basango na biso ya lelo boye elamu kolanda ba eloko oyo ezoleka na kati ya mboka na biso boye elamu kolanda, ko Bo ela kolanda bitumba suite nango eza ndenge nini tii mokolo ya lelo awa tozoloba na kongo live télévision lesdames e messieur tolobi matondo mingi na fidelité oyo botie epai na biso tolobi matondo mingi na baye oyo balandaka biso partout a monde tolobela na france tolobela na belgique tolobela na angleterre washington na baoyo balandaka na biso na kati ya mboka tolobi matondo mingi na baye nyonso balandaka basango na biso oyo topesaka okotidien lesdames et mesieurs boyei elamu kolanda nouveau nimero ya lelo eya 2nddi le, 16 fevrie 2024 lelo tokobeta basango ebele lelo tokoloba likoló ya masolo ebele lelo tokobeta basete na makambo nyonso oyo ezokende mabe na kati ya mboka na biso lelo tokopesa bino basango baswite ya masolo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso precisemet a l'este de la republiqe place oyo toza na ngonga oyo en direct de la ville de goma place naza na ngonga oyo nazopesa yo basango to baneus ya babiloko oyo ezoleka na bobandeli benganga yusufu kibingila david naza journaliste ya investigation base de larpubli oyo apesaka yo basango mokolo nyonso oyo apesaka yo banes bainformation ba, ba oyo ya moto moto oyo eza vraime ya reele eza babiloko oyo ya komifie sir leresoso te eza babiloko oyo ya kondima na makasi nyonso ya motema babiloko oyo ezoleka na kati ya twile ecke eza verité ecke eza lukuta lelo tokodecouvrir nga elongo na yo tokoyeba masolo eza ndenge nini sepourkui nabengi yoo dejà en avance komiinstalle confortablema mpo tosala badétay ya basango na biso tokobɛta basango likoló ya ba eloko ebele deja kobanda ndenge boyebi site ya sake ezalaki na yngo sumenase ya bateroriste rebelle du m23 bazalaki na mposa wana bázwa ba euh, bazalaki na mposa voulai dire bázwa site ya sake swite ezalaki nango ndenge nini masolo oyo ya kolanda wana après ya france bitumba, bitumba oyo basalaki ya makasi ezalaki nango ndenge ninimasolo likoló ya uganda uganda oyo ewangani makambo elobi keno yango vrima na kati ya makambo oyo y m23 yango eza ni depres ni delu dassitatio tokobeta mpe lisolo likoló ya wa masolo wana

tokobeta masolo ndenge ezali kuna liboso mei aretenir deja na antt aretenir dej ke na profonder tokobeta masolo ya de soldat sudafricain oyo bakufaki bakufaki na nini vouzale découvrir dans la suite ya profunder ya makambo makambo eza ebele bokoyoka nozalo mpe uh, kolobela eloko wana esalemaki vousavez observe bomonaki na bino bavideo oyo ezotambola kino prmirdame oyo aza uh, mwasi ya mokonzi ya mboka okel nodev bacoup du respect lokola mama oyo ya mboka ye mpe alelaki likoló ya makambo ya este no loi ya kotia bakomantare ya likoló ya aktio wana esalemaki mais ozal porte nosanalse sr cef noslse sr eloko wana oyo esalemaki oyo chaci azo interprete na ndenge na ye tokomema moi analyse likolo ya elokwana. mais également nous allons faire les masolo likolo ya kagam kagam y'a oyo abandikolela déjà ya bandikolela makambo ye moto abandikolela abandiko changer langage ya biloko ya lobaka abandiko changer makambo oya ya lobaka réellement est-ce ye azana kati ya likambo mais choki abandikolela nini alelaki vous découvrir tout en long ya émission na biso ya lelo Nini oyo, ezà problème ya kagame pe nini oyo ye a lubaki na Donc, les dames et messieurs, installez-vous confortablement pe Boye et la ba masolo na Yalelo. ya lelo. Pour Sangoyo, deux soldats sud-africains ont été tués et trois autres blessés en République démocratique du Congo dans le cadre de la mission de la SADC en RDC. ce qui affirme un communiqué de l'armée sud-africaine qui ajoute que c'était dans un tir indirect c'est la, la première perte iman enregistré depuis le déployement de la sadek à l'est de la rdc boyokaki na bino ke no soda moko ya sadek soda mb na 3 blesé donc d bakufaki mpe t blesse bazalaki likoló ya, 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 ya d wana oyo bakufaki mei motuna oyo bato bazomituna bakufaki na nini motuna oyo bato mazomituna ezalaki wapi motuna oyo bato mazomituna nani aza oter ya kokufa ya basoda sud africai oyo baza na kati ya sadec bayei na bango na missio oyo eza offensive pour savoir baza ebele ezakabasudafricain te eza basud africain eza ba tanzanie na bamalawit baza awa deja na kati ya vile ya goma bazalaki deploye depuis le 15 décembre 2023 baza deja na kati ya mboka awa goma bayeda lekadre ya kobetana na monguna kobunda na monguna komona boni kotala boni bakokimisa m23 libanda ya mboka libanda yaya sol congolais oyo na balocalité place asi azwi akufaki wapi motuna eza akufaki wapi akufaki na kati ya base militere na bango oyo eza mosika ya mboka ya goma ace la reponse a premiere estion bakufaki wapi bakufelaki na base na bango oyo eza mosika te ya vile ya goma bakufaki na nini bablesse oyo oh, mpe bazalaki blese bazalaki blesse na nini bazalaki blesse na bombe oyo oh, ezalaki eh, ebwakemaki donc ebwakisamaki to eyaki eh, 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 na parti ya eh, m23 nani moto abwakaki bombe wane, tika, ki, ba, ba, soda, wana etikaki basoda wana mbl sud africain na 3 blesse bazala na eta wana eza m23 23soki eza revange toyebi te soki eza revange ezosala revange likolo a nini pandaki sadec na pas encore exploité sa mission comme ile il faux eceke onpeule dire kue seso de provocation oyo m23 ebandi kosalela sadec eceke tokoloba ke eloko wana bazosala eza kobanga bazobanga na bango

pandaki mem sadek ebandi nanu misio na bango te nanu babandi kutu eloko oyo basalaka nanu babandi te me bato wana babandi kolenga bato wana babandi kobanga bato wana babandi kolela bato wana babandi kobɛta babombe na bakam a banani ya babase militare oyo ya basud africain kala mingi te babɛtaki mpe bombe naaya bacivil a mama zaina Dans la cité de Sacki, bah bombe, déjà ont perdu la vie, déjà ont été blessés là-bas. Donc bah, acte acteur baso ça là, immoralité et zanakati full full. Donc wana, c'est ce qu'il faut retenir sur le sujet. Oh, euh, a Masolo Oyo Boyoka qui keno, des soldats sud africains bah kufaki ah C'est ici, ils sont morts, ils ont perdu la vie. roi m23 adecidé de jeter se bombla lorske ler gouvernement intervien eda de choses pareile cestàdire m23 ebandi kosimba mplace basimbaka te pandaki na missio ya sadek elobi soki omiatake na etat mambre moko na etat d etat mambre moko na kati ya ba etat oyo eforme sadek cestàdire tia faire na sadek mobimba tia afaire na banatio nyonso wana eza bamambre d mais odela de samena m23 olier emi areté même o niveau ya rdc pl ezosala bozoba babandi mpe kodeborde jusku'au niveau de sud africain ecek ilvele bien engager mena la guerre sud afrike ná kongo eceke bokolonga kongo yango moko ekómi na nokutu problème bolingi boyo tya mpe baproblème lisusu likoló ya baproblème bapapa bomibomba place bozali bofanda botika luyenge odelà de satoozoloba awa masolo ya ce qui concerne uganda l'armée ugandaise indique qelnesutie pale m23 lupgf na acune raison d'être impliqué dans un conflit interne saf lorsqu'il s'agit d'un effort de paix régional indique ce communiqué qui veut faire attendre m23 et en conflit interne armée ugandaise elobi ni de pres ni delue eza na makambo wana te mei eza armee ougandaise nde bazotala kuna na luturu eza armee ugandaise nde bazotala bato bazokufa oyo eza na bateni na bango si il peuve se justifier wapi bamemisaka bateni wana bakoloba nini oyo oh, bato bakufaka na front balati bateni na bango ezalaka fabrike wapi nali na moto apesaka yango loske balobi keno ya de char ya des solda ya de minition qui viene de louganda ver congo eza banani eza banani eza banani oyo bamonaka me bazowangana na balettre bazokoma bawangani les hoses devienne sérieuse biloko ekomi moto Vous voyez, depuis un certain temps, les Congolais se sont décidés, chacun à son niveau, de dénoncer ce qui est en train de se passer au pays. Et dès lors, depuis Mukoloana, bah, Monique Force, les bah, Congolais, bah, Ndiko Mata. parce que si les Congolais tous s'unissaient pour faire le front contre les Batouana, bah, vous savez très bien, partout au Congo, les, euh, partout au monde, les Congolais tous ali. Et puis place tous à tous la alelio vraima si tosali vraimakelele bato bakokima motu na motu akozwa nzela na ye ata eza na eta ya bamosusu me sokitosali so, bitumba ya bien bakosentir biso réson pour lakele meme certain pays africain oyo baza nsima ya baeloko wana babandi kowanga akoyebisa binope yaa pe awanani awangani seer de ousviru ekagame oyo abandaki kowangana svni pe awangani si bango nyonso bazowangana ni larmée ougandaise et implié das affaire mai yango elobi kenidepres nideu eza na makambo wana te rwanda yango pe bandi komiretire elobi keno eza yango te eza bango te kagame asortidia kagame asalaki sorti mediatique awa alobi na bango keno le monde entier eyebi ke ye vrimen aza motu mabe azosoutenir azoyiba minere ya kongo azosala makambo na makambo azosoutenir le rebelle dum23 mei leja ignore erwanda nekpassage esekladi bazotaxekeno ye azoyiba biloko na kongo ye azobuma bato me bato babosani ye aza na ye kaka passage ceà dire so pays cest un shemin so pays cest la route oys endekoleba pays na ye eza nzela oyo balekaka babimisaka minere na kongo mpo ekende etats-unis minere na kongo mpo ekende chine dubai wapi na wapi partout au monde angleterre france c'e ce q ila di déjà abandi kowangaa psagamekowangana alobi naye makambo wana kenoye vrimen awangani mpo ayebi te makambo wana oyo ezosalema ekomituru ya arme ugandaise anoenanloerneyaaia kala mingi te ouq mwaisoutien motu nyonso wana azosala effort pourque laper sbli a leste Chacun à son niveau. Mutuna Moutuna Ranae. Mutuna, Moutuna Niveau Nae. Moutunio Soazo Salaéke. Donc, Kimia Ezonga. Nakatia Esteamboka. Zambé Apambo. Laïe. Il y a les fruits, je vous dis bien, il y a les fruits de tout ce que vous êtes en train de faire. Au Kosalambo, il y a plusieurs marques, comme soutenir les gens qui se rendent chaque jour au terrain pour vous apporter des nouvelles. Il y a Bitumba. Il y a il y a Situation Sécuritaire. Bonnez à l'Est. Okosunga ça peut aussi se faire, et ça peut signer patriotisme. Okosunga va déplacer, Okosunga ba Okosunga ça peut se faire comme ça et que, on a patriotisme. Ne baissez pas la tête, ne baissez pas les bras, que chacun à son tour, que chacun à son niveau travaille Moutouna moutoua ça à niveau naïe. motu na motu wasala na marke na ye mei le plus important to abutii na resultat oyo eza net oyo ekozala kimia na kati ya mboka na biso ceace plusde 12 mili0 dabita plusde 12 mili0 ya bato oyo bakufa nalobaki lisusu na kati ya bato wana eza na badepute oyo esengelaki bázala na badepité oyo esengelaki bápropose baedi oyo baloi basala na ba assemblé nationale oyo esengelaki e sunga mboka na kati ya bato wana tozalaki na bamandatere na kati ya bato wana toza na ba anseignya na kati ba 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 ya bato oyo bakufaki likoló ya bakonfli oyo ya buzoba oyo ya este awa bato bazosala bana bazokufa likoló ya, ba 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 ya mabele na bango na kati na bango ezalaki de ministlettre de ministre da cepy se, da, da sept natio oyo esengelaki básunga mboka me basilisi bango dsde clit iuil likolo ya richese na bango yango wana babandi kowangana motu na mutu na marke na ye awangani kineni depresidel ke bayebi na bango te nani siko ayebi so bino boyebi te bazoutilize bino mpo bákota poaborefuse te bino bazoutilize parcke bien ke ya basolo wana ezotambolakiya bandele oyo bazokufa na kati ya bitumba wi

Boss sous la capelle Kambwana, po bobo bobanza kalikambwana. Vous voulez finir vos frères africains. Ba tuer ce gars là qui va sanga, yo sili sibangu. Tu marches année là le sang de gens sur ta tête, c'est trêrue oui. ridicule C'est trêrue honteux. Même certains congolais ba tous là complicité na ba ndamba nguna. C'est très honteux pour vous. Ba très trêwana. Ce gars là buma bango de sérieux. oonziyamboka esoutievore idée akoloba keno bato wana esengeli aanobazapand kesake temoin ke akufi makambo wanakosalekaesus te ecke tiesacrifie te frre bapesi yo mbongo osacrifie bandeko na yo boni soutie olfdc baza na soutiena biso m erelemn loutie f commante nsima wana dejà ozotala commante wana osoutenir frdc bango osoutenir wazalendo mete davote commantaire osutenir biso oyo tosalaka sacrifice tokei kuna na bitumba mpo tosala eloko oyo tomemela biso sango ya motomoto todesinforme lokuta ya monguna wana azosala arme nimérique oyo azoutilize mete davote commantaire ces plus important

gouvernement kongolais mpe na frdc les autorités oyo ya frdc lokola lelo ya des acalmie oyo emi observe bino bokontinue bozala acalmi te bino bokontinwe sesala esusi seseki lej sedéclare bato bafande na diaspora na france na wapi bazobenga biso balobi bino bopemisaka monguna te bobeta ye reglementaire kilst vaimet kewe ouais, awa nazobetama abetama ya bien. ora le maximum ya respect mpo na la rdc petit rebeliooyo yeso wapi fourni balingi basala koyiba ka minere ya kongo koiba ba intere ya kongo koyiba bilokokongo eza nango epuis iveule faire face a la nation congolaise ce la nation congolaise oyo ezosala face na bato nyonso c'et felix antoine thisekedi president yamboka oyo yaboyeki ne va jamais dialoge oyo bazosala face na mokili mobimaboye Si vous voulez bien qu'on fasse la guerre, mettez dans votre commentaire. Mettez tout ça dans la bango Bitumba, Parce que si on négocié, tout est faible. Tout ça dans la Bitoumba. Il y a déjà 12 millions d'habitants au Bakoufa. 12 millions de batou Bakoufa. 12 millions de peuple et Kenda. Est-ce qu'on a eu la solution T, es. alors il faut faire la guerre. Tout bimisa bango par force. Nous sommes une grande nation. Nous avons la richesse. Qu'est-ce que nous manquons au Congo? Tout ça dans la limite. me mobilizatio na biso ezo impacte monde mobilizatio na biso ezosimba mokili bakoyeba so biso toza banani asake sake a ete secue sepal va finir alors sake a ete sekue me sake resiste sake a ete sekue me sake aresiste sake a ete secue me sake napa ete buge Ça qui a été secoué, mais ça qui a été euh, vainqueur. Et bien, moi qui n'ai pas vaincu. Et bien, moi qui n'ai pas vaincu. l'inga qui a mon ce Ça sera possible à Zoua, mais à Zoua qui n'a été. À Zoua qui n'a été. Jusqu'à présent, la cité de Saké et ses environs. Jusqu'à présent, je répète bien, est la cité de Saké, la cité de Saké et ses environs, Contrôlée par les FRDC et les Wazalendo. L'ennemi a été repoussé très loin de la cité de Saké. Ainsi, nous appelons les autorités militaires de pourchasser ces ennemis jusqu'à la fin. Voilà donc, euh, les dames et messieurs, à ce qui concerne la situation actuelle à l'est de la République, c'est-à-dire ce que vous devez retenir à la fin, que jusqu'à présent, il y a des accalmies, l'ennemi a été frappé très fort depuis avant-hier, l'obi na bango, mais l'e-loto bengibango va continuer bitoum beta réglementaire. Voilà donc l'information bah, de Moto Moto. Aujourd'hui, si possible, nous allons encore nous rendre comme d'habitude. Hier, nous nous sommes rendus dans le territoire de, Ruchu, euh, de, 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 euh, territoire de Niragongo. Aujourd'hui, si possible, son Zambia Asungi, je vais me rendre encore dans le territoire de Massissi pour voir place Bitumba et continuer. Surtout, il faut savoir qu'à Chacha, l'ennemi a été repoussé encore très loin dans des montagnes. Voilà donc. basango na biso continue e prier pour nous continuer kosoutenir biso surtout na baye oyo bango nyonso toyebisaki ba, to kalakeno tozosala nyonso tozala na kompt oyo eza vraiment approprie mpo lisungi na bino ebanda kokɔta na kati tozosala bamaneuvre deke le komte sera disponible tokoyebisa bino mpo tomona boni bokobanda kosunga biso bokobanda koapuye biso très bien, voyez-vous, des fois peut-être la fin, soit 100 dollars, tu es obligé de les dépenser pour ton frère, tu vois un peu ça, des fois je me rends là-bas, je trouve c'est ça la situation, je suis obligé de les faire pour mon frère, alors je déplace aux Ali, ce que cause à peine à quelque chose, moi les Sungi, ça nous fera du bien de nous aider pour Tokotia Munguna Libanda voilà donc c'est la fin de cette émission c'est la fin de la news il y a bon à la prochaine alors pour un nouveau numéro lello masolo ezala ki nango ndengewana j'étais Yusufu Kibingila David journaliste d'investigation ya Congo live télévision basée à l'est de la République c'est-à-dire toza Elongo Pona makambo Monsu Sabino a suite soki bokontinue kolanda ba programe na biso passer une excellente journée lesdames et messieurs tolobi matondo mingi eke nzambe apambola la république démocratique du congo et à la prochaine pour un nouveau numéro